$200 $500 Bisa na kozala boyeke to bunda na bateke to zala ki ko bunda na ba soda ya kabila a parti a somba ki mabele eri ya ko tungisa bango bango bazo ke zo renforce pa ina ye a pesi bango ba soda ba ya ko bundisa biso le chonga ina bandi banda kanati ko makiro na yebite otindi delegation Bala qui s'engage cimetière à Mouteke. Mais la bande qu'on a mis des belles. Et quand on a tapé 50 cimetières, ça qu'on compte, on a bakunda na mabulu, ça qu'on compte, on a bouaka na mai. Mais bon, on a tapé cimetière, moko exacte. Et peut-être que le général ou un gouverneur ou un, bah y'a bien que, bah somme ma belle, y'a moi besoin de ça là, on a quoi bon ma bisho. Est-ce que besoin d'un homme étranger, besoin d'un homme colon ma belle? Toza ba na mboka na kati na biso Rwanda zate. Okay. Ngai rebel, gouverneur wana atika ba ngombe na nkana na kati anda kwa mutu. Ndanga ni na zobo mata ngombe mokote, nga na za rebel. Ba maria ba zana nkana na vandi na bango na liaka na bango. Nga rebel ndeni na zobo mabangote. Ngai na ba soda nyos. Toza ba na mboka. Oye ba yaki ko bundisa biso, ba soda oya kabila, ba zali ko sala association na ba teke. Bangonde ba yako yako bundisa nga. Nga yi rebel, lele ba ye na ba soda na kate ba soda ba ye yao. Na yebite na kretye soda nini, na bundisi soda nini. Ba yebisa nga kombo soda. Nga na za rebel ite, longo de voki wani ya rebel. Nga na zamu wana mbok. Zamba bateka wana batumi balete. Nga e na bundina basore ya kabila. Bango ba bandiko zongo bazo wa mabele. Jamen. Eko simba te. Nga nde mtu na benga ni muhibi wana. Lelo ba ngombe wa bazala kina nkana. Ya kabila baza wapi. Baza na ngambo wa braza. Ba mela kama ine bale. Ya mwa zomo na bazo sela. Ba ya kubwaka ba bombe. Po mtu wana zongela mabele oya tekaki oya sombaki kwa general nyonso oya bazosala baya